pour ça sert à yo Singapour lobi baboya qui balle colombe là yo mon lobi au Singapour là nous continuons colombe yo mogo ma casse yo les apona nous étions fufu ko balola colia donc et voilà moi et le quoi mouké ya ko sepeli sabande ko pona ko pesa banguka avangu ya journée à lobi moi et le quoi mouké yo ça mingi trop bien ma jeune surtout pesa avangu na journée à lobi kongola lingaka aussi Natala qui a une surprise, il y a une salle, il y a une salle, il y a une salle côté à Bangona. Yo Lobini. Ça c'est vrai. Biso, na kuti mais na biso, donc bah congolais. Vraiment toi quand on a beaucoup c'est mingi na ba mama. Mais na mboko to vandi, loko la izambo kamo ko tozo imiter mindele, ba femme na biso vraiment tozo respecter Bangote comme il faut. Donc toujours zo bangoka ka lokolo bangana nazape na en couple donc na monangi pena ba honoringa makasi yango moni na uti Paris na tiki misale sonaki na ngopo na ko répondre n'invitation oyo me balobi que ba mibali ya ba congolais ba yebi ko mie mia te to ko respecter ba cité hein négligé totalement mais un peu négligé ako sala 6 mois ba bimaka na restaurant na mobali na ye mindele bazanga ka te 2 jours na semaine Babima est un restaurant, bas sur le macam on a bangou ya coulé. Or que bazar d'abord, bah maman a biso, bah sœur a biso. Photo de ça bangou ne sika na bangou. Vraiment, au lobby c'est solo. Biso tu vas na poto wa. Tout ce monde a négligé, femme congolaise, asa un peu négligé. S'il plaît. Oh ya biso bah congolais mona. Moi la zolie sika na ye. Moi si pas zolie ne sika na ye. Moi la zotinda mongo na ba famille na ye. Sans que moi si aye ba. Moi si pas zotinda mongo na ba famille na ye. Sans que moi la aye ba. Moi les assos complété. Et ça, vraiment, qu'on va dans le balaté. Bon, bisoto, et bien, mboka ke bino, awa, nde bokoma penza, moi si kakanda lo bien, moi si azali kolo, ainsi de suite. Apparemment, na poto a mobile azana valeur, te par rapport à moi si yo lo bini, na bandeko bazo lo bake, awa, toya penza komite ka, baye ko domine biso pa basi. Les gens qui ont fait des choses, ils ont fait des choses. Tu peshuka mkakomesha kucha najivunia kwa mama wa Afrika tu peshuka mkakomesha kucha mwanamke ndiye nguzo tupambane na vikwazo pamoja tuna uwezo tuamke kimawazo wanawake na asobu kwa pamoja tudai haki zetu tudumishe umoja wetu tuungane nguvu zetu Kuna apate elimu mtoto wa kike soma ukeketaji unyanyasaji kuna apate elimu mtoto wa kike soma kutoka Paris na mke nguzo imara tumbo lake limebarikiwa mwanamke nguzo imara wazo lake uonyesha dira wanawake na asobu kwa pamoja tudai ya
kifesu tudumisho moja wezu tungane nguvu zetu. Merci beaucoup à Tozana aéroport ya Arlanda toye ndenge toyaki naba invitation tozali ko comme tour de rôle yango toyaki pe kokutana na bande comme susu ndeko wana ya mwasi au tikoloba tozaka na ye ani passé au taka Tanzanie et ayina bande ko na ye ndenge baye na ndeko oyangai tokutani na ye esengo mingi. Est-ce que tu peux répondre à Nini ou yeko répondre à l'invitation à Mama Jeanne? Merci beaucoup ndeko les pour mon tour na yo. Na yeko répondre à l'invitation parce que conférence débat est ali awa. Et puis basengela ki nangai pour na meka ko agrémenter bato après conférence débat. Mon biso ba congolais ko ma kambo ya débat, ma kambo conférence. Bato ba yaka penza te, bato alingi ma kambo kubina koningana yango ba monaike na ya ko tia mo ambiance moke na suka tan conférence débat Yerusalem présence nanga awa yango. Est-ce que vous allez se sentir honoré na invitation ya ndeko ya mama Jeanne, une congolaise quand même oyo azu sa la fierté na mboka oyo? Merci pour la montona na yo vraiment na toza ebele soki ba ponaki nga donc na zo mona penza na za honoré en plus zo lobela makambo etali ba famille. Je suis un couple, je suis un couple, je suis un couple, donc je suis honoré, je suis honoré à Paris, je suis honoré pour répondre à l'invitation. Mais je suis que je suis un Congolais, je suis respecté la cité, alors que la femme mérite quand même une place. Je suis un ça c'est vrai. Biso na kutime na biso donc ba congolais vraiment to kana boto se mingi na ba mama mais na mboko to vandi lokola ezamboka moko to zo imiter mindele ba femme na biso vraiment to zo respecter bango te comme il faut donc to zo zwa bango kaka lokola bango ba za mindele alors que baza d'abord ba mama na biso ba sœur na biso faut to tsa bango ne sika na bango vraiment oyo lobi eza solo biso to vandi na poto awa. Tout le monde a une femme congolaise aza un peu négligée. Négligée totalement, mais un peu négligée. A cause de 6 mois, je suis dans un restaurant. Je suis dans 2 jours dans la semaine. Je suis dans un restaurant. Je suis dans un couple. Je suis dans un congolais. Je suis dans un restaurant. Moi si pas zoli en esika na ye mbala zotinda mbongo na ba famille na ye sans que moi sa yeba moi si pas zotinda mbongo na ba famille na ye sans que mbala yeba mona za sou couple te eza vraiment ko vana libala te ko bon biso to ebi na mboka ke bino awa nde bokoma penza moi si ka kanda lo bien moi sa za likolo ainsi de suite c'est apparemment na poto a mobile a zana valeur te par rapport à moi si yo lobinini na bandeko bazolo bake a to ya penda ko miteka ba ye ko dominer biso pa basi wana c'est vrai parce que mondele d'abord a pesa ka valeur mingi na moi si pour na protection pour moi ça ça être moko faible donc faut ba protéger ye ba ko tsika ye ka bongo te a wa mwana na moi si baza vraiment ba to mondele a protéger ka mingi bo sa ni mwana nyawo. Ah, mwana niyao ba yaka kutu na sima. Mwana mtu nana lete me. Awa mwana niyao. Na ba pijon, ba nyamo ya bango po wazaka na niyao te. Miso zubuko la haka mwana niyao. Bango mwana kutu ndako msobo ye pijon. Kutu bo ndeke. Azo lenge la pendeke na ye. Donc voilà. Baza penza bisoba na mibali awa initil. So na bi initil. Toko sa l'experience leloto la libanda liboso aeroporo ya Suède. Na mwana mama Jeanne. Toko salokola tozangi pa ya kokende ba ya ko récupérer d'abord mama Jeanne biso ba ko yipsa biso tozela mwa moke en entendant place monana mais mama Jeanne ba ko longola ye na milité baza na privilège alors ba mama oya biso ya kongotong ba yao ba ko mona droit ko bazaki na ngote na gambela
hoba zaki na ngote na Bukangalonzo, hoba zaki na ngote na Matadi, ba moni ke femme, azana ba droit mususu ba lengelaga. O liatika lakaka wana, ba no matelana mobali wa yaki na ye, tout ça, akolambela yesusu te, ibali belende ko lezer, so fini maboko na biso kuma makasi pona kolamba fufu. Po sa sera yo Singapour lobi ba boyaki ba kolambela yo, mon lobi ko Singapour nino, kotika kolambi yo mogo. Makasi oyo eza pona nzeta fufu ko balola kolia donc voilà moi eloko amuke ya ko sepelisa bande ko pona ko pesa banguka avangu ya journée à lobby moi eloko amuke o sala mingi mingi trobaki na majan soto pesa avangu na journée à lobby ko ngalinga ka o sina talaki ya na ya na surprise haya na sal ba yebi ndenge nini na mesana ko te ya bango na poto na lembagate parce que za mosalo oyo nzamba tinanga na mukili oyezo matsanga ba vion oyezo kenanga pa ine pai donc lobi baya matea iza iniki mapo na ba couple to bongsa ningi nini ya kuvanda po bana na biso batala ki example ya ba parents soki biso tozo kene bien te bana pe ba okene bien te tozo bota bango awa bana mwana ba yebi kongote bazokola awa lo photo meme na bango culture ya biso muke muke ke bato saka mukolo ao kama mwana moka amoni oboeba ora mono na kini mona ya Eliezer mais mona moni Eliezer Eliezer utali bo mona ngaza awa mopo gangla ezate po ezanenge to koteli awa mona zo benga papa na e François na Kombo mais biso soko lo bibongo na biso ba Kongo ba leyo soko bengi papa no na Kongo lobe ko lamukate ba leyo donc voilà mboya ibele lobi eza okazo moko a ne pas rater to ko zo ba conseil ngamoko nazawana pona ko sekisabino ko seka ça fait du bien et ça bien ça fait partie ya ko pesa nzoto bokolongono moto aseka kate aumela kate akufaka talande ko leza na bandite me alingi aseka ngana seka ka loko moko lobaka bandeko ya ngai na bandeko na kompona ka place wana te bino bandeko tukuteni lisusu bandeko ya ngai na bandeko na ebiti osala ka mibale moko na ninga kana zwa nguna bongola olobaka ndiki nini bandeko yangai na bandeko nanga busiko voilà ila kusaka nini po bandeko nayo oya famu olobi olobi to ko découvrir en on la salite voilà yanga nde olinge bandaliban moni nazao un peu pressé moni merci beaucoup merci bandeko balandi aéroport ya Arlanda tozali na Stockholm awa na Suède sur invitation ya Sov to kutani ndenge to mesana ko kutana ndenge na lobaka na bino moni et logo balobi totem ya crabe oyo balobaka na ba congolais photo longola ngopambate il faut to koma na niveau ya komati saka bande ko na biso soki muto amati bulo ko sala eloko pour la république africa ya africa ouais bino pesueda suede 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 merci beaucoup to bonani na malasi merci.